Tosola na na ba doyen mpe masolo yango ya moto na ngai ya kala. Serie chargé ya communication Adolphe. Tokutana mosi kuna ngomba Ipen. Freddy Akim. Boni. Ouais, ça va. Bonjour de la nation, tonton Banda, l'homme invisible. Et puis Chumanga, chéri à qualité à Pembe. Puis na Yopé, na Marcus, na madame nanga Kovo. Baluka net kaka mais tozara yo oza mutu na ngai ya kala kala vraiment ya kala ngai nayeba yo na Aisha Koko pire mutu na yo eza boye ti. Non, Orlando te, eza plateau na nga mona yo nde répondre ba question na nga mona répondre ba question na yo eza te. Freddy Akim, idéologie ya okoma journaliste ebandaki yo ndeni? Parce que ozalaki nano na makambo ya communication nanu ya Adolphe Dominguez, musique et tout, na surtout kaka mokolo moko oh, nasilika fort. Ouais, yango yango kasi nazo naloba yango mpe na baémission mosusu ke batikala kopesanga chance te, mais eloko bapesaka chance te, yango mpe kaka esimba. Donc eloko batiaka yango ka te, omonaka mare moko wana, mama pondu mo pondu wana eza moke, eza ntina, mais yango nde ebima elengi. C'est-à-dire nga d'abord nazalaka sapeur, grand sapeur. Donc nazalaka na écurie ya guerre de 100 ans wana, basankara de Kunta, wewa bamishadaya, tozalaka bama ebele, babei kanto et tout. Après wana nde nayaki kokóma nde kozala trop na bamusicien, parce que à partir ya kozala sapeur lere bawenge kabwani papa, nde tokokóma sikoyo basala kozala na bamusicien et tout. Parce que vieux nga no ozali mwa trop, ezalaki Adolphe Dominguez oyo auti omisa album na métier, tozali mwa trop, mwa trop, mwa trop. Jour moko nakutana na masa na nga Matika Songo, matika bino ya il faut yaka totravaillaka boye ya babiloko na bino wana te, yaya yaka yo déjà makambo yaka mpo ofandisa yango. Nabi ok, nayema boye koleka sikoyo liboso ya kamera, koloba sikoyo oloba nini te, naluka na Matika Songo moto aya no na net ndenge mo boloba. Ok, Matika Songo moto aya nanga na net. Après te net kaka net ya te, baseki wana nazali no na Congo number one, après Congo 10 epa Zidane Fikula, après sikoyo RD Congo Info. RD Congo Info nde sikoyo toyotya siko mayele mayele na baCésar Ngadi, na baGrace Mbise, baTracy Mbelenga, baPichu, baPapi Gen, bade la nation, tout wana. La sikoyo toyoyokana te na César Ngadi, nde toyosala sikoyo Cleboa. Cleboa sikoyo place sikoyo nga sikoyo nasimba caméra. Avant ezalaki Tracy moto anaosimba caméra. Bolongwa nzela mwana de la nation. Longwa biso tout équipe mobimba. Grâce mpe ezalaki kosala ya ye Congo elengi, mosusu mpe akosala ye. Biso sikoyo tosali Cleboa na bade la nation et tout et tout. De la nation sikoyo azali numéro 1, après bapichu, bapapi Gen, nde sikoyo eyosala ke Fredi Akimbe sikoyo ayosimba caméra, Tracy aza sikoyo nini, monteur, moto azoprésente émission Mati papa de la nation. Sikoyo aolakisa ngai kino te te, omondi eza na sosim caméra, il faut boye, il faut boye, il faut boye, il faut boye. Après le na olongwa wana, le roi présentateur azali moko, ezalaki kaka Mati. Mati sikoyo azalaki mwa mpe aza mpe mutu mwa bafatigue et tout et tout wana, osalaki nga sikoyo na ni ba Succès mataki ye nde ye mwa alobaki. Bon, d'après ye, nga nayebi ke azalaki mwa mutu moko boye, asali mwa trop, omona to mosusu ozwa mwa baretard ya kolamuka, mwa bafatigue et tout. Nga sikoyo na nozwa mwa courage, mwa nabimi, nakei sikoyo nasali basystème. Kasi na reportage. Nakei sikoyo système sikoyo ya derrière ya caméra, donc paparazzi, place koma paparazzi ya mwana asali, nasali, nasali, natindi tidi, nazwabi te, il faut sala annonce wana, tosala bomo na cheta fere te, esayelango annonce et tout et tout. Donc le nasali dégâts de naswa bino te, il faut koma mpe na émission na yo boye boye. Bon, eza mpe idée ya bien, naluka ndenge nini nakodéveloppe yango. Taka moto abandi sika papapa, na développe, na développe ti na ndenge mpe ke naye otala na bi te, il faut mato travail nde place sikoyo ba Herman na mpo oyo baya, ba Yvette Kalombo, bana bato wana tu, bakiri ya ngandu ba. Horizon. Tofungoli fungoli bachemin ti tando travailler papa papa ti de la nation. Alakisi nga filmage, alakisi nga montage, alakisi nga mpe kozala, donc koprésente émission. Voilà, basentiment yango wana. Merci, tu réponds bien, hein? Et non, c'est là intellectualisme na yo, mpona yebi yo mwa kala mange ba YouTube mpe eyela bino mwa liboma liboma, mais nga na de dedans et tout. Mai moi ekomi parce que eza kaka oyo toomona yango, eza esi ya kobomba te. Yo oza mpe par rapport parmi bampaka lingombo baza mpe na kati ya masolo yango. Ere moko omona alliance nini ozofingama, relation na wana mwasi na yo ezofingama et tout. Prenons l'exemple de Vincent avec sa copine et tout. Oza mpe moto oyo oza na bolingo ya mosika. Qu'est-ce que tu peux dire par rapport à ça? Na internet bokoma okotisa na bavie privée bato yo te, okokotisa yango ti ofinga te, affecte famille ya mosu ya motu pembeni, baso banini. Oui, baza mwa problème. Ozoka question par rapport ya yo mpo oza na presque même cas, oza na mwasi. Cynthia Kapache, makambo ya babolingo ya bato, totikaka koexpose yango en public boye. Moi, makambo nga na mwasi na nga Kovo etalika nga. Nga nabeta lisolo ya mwasi na nga jour anniversaire na ye, puis jour tobalanaka. Oyo nyonso to etikali, nabetaka lisolo nango te. Oyo nyonso tu bato bamonaka eza bapage. Omoni bapage wana site, omoni mokolo bato bakocomprendre na mitu na bango ke biso nde tosalaka bapage wana. Nayebi te bocomprendre nini valeur na bino. Ebele bango bamona bapage wana nde makambo. Page wana eza makambo te. Mpo nga akimi na page moko te, efulanga page moko te, esala nga Akimbe nakoma Akimbe eza te. Nga moko, savoir faire na nga, boulot na nga nde ekomisa nga Akimbe. Omoni makambo ya Vincent, yo moko olobi ke copine azalaki copine na ye. Lelo Vincent aza koma déjà. Bagarçon ya internet mosusu baza na bango mpe na ndenge moko boye te, mais bafille ya poto, on dirait bakomona bino na image moko boye nde makambo moko ekoma okendeli. Te, ebandi lelo te. Bon, kasi bacomédien mpe na kala wana ebanda. Bacomédien mpe basala yango. Bamisala na mabe te. Même ata mpe bamomi mpe bakinia ebele mpe basalaka mpe kaka bagenre ya makambo wana. Mais bolingo so esimbi, esimbi. So esimbi te, esimbi te. Oyo ya nga na Kovo esimba parce que c'est ma femme, tozalaka na ye. Le aconvaincre nga, omoni, kobalana ezala blague te. Le tobalani mpo tokóma niveau obalana, donc aconvaincre ye nga, nga mpe naconvaincaki ye. Donc akomaki trop sûr, amoni ke note, oui, Fredi aza ma mobali na nga. Nga mpe nafandaki, namoni ke Kovo vraiment aza mwasi na nga. Et alors ne place tokendaki, tobalani. Et puis biso obalana te na babar, na bandako te. Tobalana vraiment oyo oyoki ema na commune, osengi papier, baobimiseli oyo ma papier, omoni emaki couple Akimbe, balakisi yo biloko tout. Donc biso obalana bongo. Donc le bakotisa yango na baleta banini, bapage wana ya omona nga na kipaka te. Bakoloba ngo nyonso makambo. Vincent ndenge aza na amokolo, Frank amokolo, Matia amokolo, bango bayebi oyo basola na soki na bacopine na bango. Bango bayebi place oyo niveau bakomelaka, bango bayebi na niveau basukeli. Merci Akime. Oyo okodéplore na monde ya internet, eloko nini okodéplore? Bokoma na baguerre mosusu, omona journaliste, surtout ya journaliste na artiste musicien. Biso awa tozalaka na mwa bobangi, mais on dirait ndenge ekoma okende, ezala bajournaliste ya libanda, ezala nayebi te soki laisser aller ya baartiste musicien, soki mpe biso kolekisa mayele. Conseil nini okoloba? Ndenge nini okomamoni? Dieu merci, lokola mpe nakutani na yo mpe yo mpe oza mpe parmi bato wa mitie wana. Voilà, Cynthia, yo banda TV kala neti omoi na bulo oyo nga na obenga ya Cynthia yaya. Vraiment, donc obanda bulo oyo, moto akolakisa yango te. Oyebi ndenge nini ya kotala caméra, oyebi ndenge nini ya kosimba micro, oyebi ndenge nini ya kosala babiloko mosusu. Omoni, soki oza komipesa valeur, bato mpe barespecte yo. YouTube eza place oyo ya babétise te ke non, il faut kaka kosala bétise mpo bato batala yo. Heureusement, babese yango mpe mikolo ezosimba yango sur te, parce que nga mpe nalobaki ke no te, 2018 il faut mabulo. Nga 2017 nandimaki yo, otravaillaki vraiment. 2018 olali, sikoyo na osenga olamuka. Omoni, babuzz buzz esalaka eloko te. Nga Kimbe, buzz oyo nga asala eza na mosala. Nalali to nabelaki. Bon, oyebi te ke nabelaki après Angola. Eh, te, nazoloba selon ndenge ezalaka na internet. Okeka na système internet, yo mpe nanga na système internet. Voilà, donc ndenge ozalaki liboso, oza esu liboso te, oza ya kokita, oza na baisse. Nalobaka ta bongo, soki tozosala mosala, toyeba eloko oyo biso tozosala, toyeba valeur ya mosala oyo biso tozosala. Mama, tozala bien. Biso tokoki trop na futilité. Yo Cynthia, yo oza eloko te. Yo Cynthia, yo boye, mosu akoleka alobi boye, mosu. Donc bamakambo na biso oyo ya libanda, tomoya nango liboso ya kamera. Mosusu mpe tokoma mpe koyokana. Soki oyo olobelanga, ezosala biso ndenge mpo neti nga boye, bakiselaka nango nga eloko te. Yango mona nga bakobana kofinga nga bana ntongo ti butu, na répondaka te. Pourquoi? Parce que nayebi ke eyebakisela nga eloko te. Ngai Akimbe, natanga na ina te, natanga na efasiki te, mais lelo naza kose retrouver na bala, naza bien, na vivre bien. Ozomona, eza grâce ya mosala oyo. Alors nayebi importance nango. Soki bato mosusu leba ozwa importance nango te, ebele mosusu omona asaka nde mosala te, ayambaka nde bato te, eloko te. Bokei kaka, bozwi ye, bofungoleli caméra, botie micro, alobaka ndenge ba n'importe quoi, babuzoba, banini banini banini. C'est pas normal. Bato kaka baneti bamanike, aza journaliste moko, tozala. Wana oyebi bagenre ya baémission wana ti oyo ya bakombo oyo otangi wana, bagenre ya baémission wana. Donc nga no nde tovandi na plateau boye, tobetaka na biso oyo eza oyo, comprendre te mpaka. C'est que yo comprendre vraiment, c'est que yo comprendre vraiment que il faut tozala. Mona na chaye moi moi pause. Donc omoni, eza na, il faut tozala na mwa clique moko boye, totelemela mwa biloko wana. Ah, c'est bien, c'est bien, c'est bien vraiment. Donc soki ozotelemela déjà mwa babiloko wana, moto asali mabe, todénonce ye, ozosala mabe wana. Olandela pene, omoni minake mikili mpe bakomo comprendre. Donc soki banafanya, donc banafanya quoi. Et puis côté mpena bagrand artiste ekoma mpena, donc nayebi te mpo bayambo mpenza. Baartiste nde baza wana. Artiste aza na ye nakoyeba nini, flatteur, place ma ye tiola akokende wana. Be mpe na bango nde yango. Te, yo oteni bango rigueur te. Soki ayebi ke Cynthia nde makambo, baoya epa Cynthia, parce que Cynthia kose laisser faire te. Yeba mosala, yebi pourquoi ngai nalingaka kos'attacher na musicien moko te. Po tous les musiciens wana, bato na nga baza bagénération na nga. Moto oyo yo nde oza moto okoza na musicien moko te, parce que bango tu wana bato na yo. Sikoyo nde nini oke oluka ta mosusu to baneti oFerre Gola, aloba na oke no, oza attaché de presse na nga, omona te obana ndeni. Voilà, yango nde mona nga namona yango ema. Soki nalobi ke non, ngai Akimbe nazala attaché de presse soit ya Héritier ou bien ya Robini ou bien ya Ferre, soki nde naza na moko bo misusu wana, ezala bien te. Donc lokwa nga azanga moto ya bato nyonso tu, yango nazalaka bango nyonso tu. Merci Freddy, tokende na biso dans les bons. Boni Anya Star à la une, hein? Wa makambo. Omona ye fena kokiti ya ye susu ayo matisa. Problème te, ngai nyonso tu bokoloba ya bachoquin, eza problème te. Anya Star nde makambo. Ye bakomi journaliste. Akomi te, journaliste eza yango problème te. Ye moko. Koma problème te na Congo. Te, eza problème te, mpo asalaki formation. Et puis ye moko abe na ngai, alobi Akimbe. Mwasi ya libala ozoya na ye susu exposé pour la deuxième fois. Nga mpe mobala ya libala, soki obi mwasi ya libala naza koexpose, donc ngai mobala ya libala mpe nazalaka exposé. Non, na place oyo azalaki danseuse, na place oyo akomi chroniqueuse, siko place nini aza exposé? Osomona mwana bato asalaki formation na ye, alobi ke no te, eloko nyonso tu ezala na progression, eloko nyonso tu ezalaka na bamontage, ndenge na baescalier quoi. Azalaki na 1, akomi na 2. Azalaki danseuse, bato tu bayebi. Atikaki, azwaki mwa pause, mwa kimia, banini, aluki asala école de danse na ye. Abino soki na bino asala école de danse ezali, mais ataliki no ondenge azalaka na barythme wana, babiloko wana, mais il faut ye moko ase développer. Yango akendaki, asalaki bacours na ye. Elaka asilisi, aya alobi ke lokwa Force TV 243, Akimbe, nga nazoya wana. Acontacte nga, nga mpe na contacte directeur na biso Edi Akimbe, na contacte mpe directeur Ange Akimbe. Tobi bon, tosolola na yango. Tosololaki, apesa bapoint de vue na ye. Abino te, nga vraiment nde eza boye. Oui, na etufaki kombo na nga, mais Naza vraiment na besoin te que soki kombo, soki nde, soki nini, parce que koyebana déjà nasi nayebana. Nga bi na ye bongo soki sikoyo babi bafinga yo ndenge ezalaka kofinga, abi kofinga oyo bakofinga nga na internet eleki oyo bafinga nga le nazalaka danseuse te. Donc elekela nga te. Moi, j'ai besoin de travailler na mettre makambo nga natangi kuna en pratique et après lobi na nga mosusu nazoyebaka makambo na osala. Nga komobanga nta mosusu oyoka mpe député yango, nakomobanga makambo yango ti Ania Star député. Mais pour le moment aza na Force TV 243. Première émission nasalaki yango na Jafos le Perk. Deuxième émission, abi na ngai no te, aoluka a préparé deux grands artistes ya mboka oyo. Banani? Abi te, boyeba bango, ngai nangi nango oloba te. Toza déjà dans le bon. Moko aza en voyage, mosusu aza awa. Naozela soki baye, bango nyonso baza place nga nazali, tobeti mwa mama normal. Mais nga moko naobeta mwa tour ya voyage, mwa une semaine mpona ya nayebi ke déjà moko mosusu azonga mpo je ezala bien. Ngambi seke ser aza makambo. Ah. Ania Star, hein, progresse donc biso topesaka kaka, totyaka kaka maboko. Oyamba ye, omoni nga malgré napesaka bino kanda, bosepelaka na nga te, bozalaki sikoyo. Sikoyo naoba na oser alamuki na ntongo, abengaka na 5 heures du matin bino cameraman aya. Ngabi oh, abi aya, cameraman aya. Donc nga na ye na bagenre na babiloko na nga. Ngabi eh, 5 heures? Abi oui, 5 heures. Donc cameraman nde nazoba boye, baza na cameraman oyo baosala, nayebi te. Esala bien. Voilà. En tout cas, merci Freddy. Tokende na biso na osilisa e soki okoloba likambo par rapport ka ya makambo ya banet oyo, okoloba nini po toclôture na yo, po émission eza kitoko mingi, fona katongo kaka. Okoloba nini? Te, naoloba tomeka kobongisa. Omoni, basengi nga nayaka nakutaka bamati, bamike Lokamba, ba Hervé making of. Tozalaka na baguerre ya basite, c'est-à-dire Cleboa ebwaki e Force TV 240 ebwaki donc naosala biloko ya bon. Lorsque biso donc tovaloriser so basite te, basite eza lisusu au top te. Tokomi biso nde tokomi bastar, donc tokomi okende nde nga nde makambo, nga nde nasalaka site wana, nga nde nalobaka boye, nga nde boye. Soki omengi kolandela, yo oza na oyo eloko te, tu vois, yo oza na eloko te. Eza nde ta mosusu mosala oyo osala et puis na site wana, makambo nango nde esali keno te makambo ezala. Donc tomeka na kozonga na nzela. Comité congolaise et communauté congolaise, toyebi baza ebele, mais baétranger mpe bakomi mpe kotala mpe biso. Omoni l'air bazotala côté politique, baotala mpe mosala oyo biso tosala. Mais soki bazomona kaka de bêtises et de bêtises, bazokota na bacommentaire, baomona bainsulte, baomona makambo mabe ya basaleté, ekomi kosala biso mpasi, comprendre, esalaka bien te. Alors yango yango sikoyo nga na kosenga tozonga na nzela, tosala boulot, toyeba oyo tosala. Neti yo boye, faut oyeba oyo osala. Nga boye, nayeba oyo nga na osala. Nani mpe ayeba oyo ye azosala. Po kosimba caméra boye, faut oyeba eloko oyo osala. Ozomona nde posimbi kobo, faut oyeba oyo osala. Nga mpe nde nazoloba boye, nayeba oyo nga na oloba. Tokolobaka te mpo bamwa yango ndire ekomi lokola babonjour, babonsoir. Oyoka ema moto asali émission, oloba mpe babétise, mais aobosana ke même ata fanatique akotala te. Mais taa mwasi na bino mpe ta mosusu mpe aya kotala awa, ta mosusu mpe papa na bino, ta mosusu leki na yo. Eza bien te, eza propre te. Et puis bandeko mpe batalaka biso, bomeka nao mpe kobongisa mwa moke. Nayebi ke neti nga bonanga na bafanatique ebele oyo bakendaka kaka Fredi Libumunie, tufi na yo, zobazoba, kizengi wana. Bafanatique na nga oyo balingaka nga mwa trop, po bato bakendaka nga na ndenge bacritique mpo nga na change, nasepelaka nango. Mais bango mpe bameka kobongisa, batenir yango te na rigueur na ndenge kaka ya kofinga bane, mpo nde mpe bango bazofinga bongo, baofingisa mpe kaka Congo. Pour l'heure tolobaka ke j'aime mon pays, j'aime le Congo, tokende yango mpe na ndenge moko mpe ya bien, voilà. Freddy Hakim, on va chuter avec une dernière question. Actualité ezo obligé yango histoire ya na koti na polémique te, mais olobi oza moto osala na Grâce Mbizi, parce que il y a de clash qui se fait, je sais pas, bamakambo mpe omona esalamaka mpe ana kini moto atelemela yango aza te, ekomi. Yo okende, nga na kotengama tengama. Moni Grâce Mbizi, Grâce Mbizi aza te, oyebi déjà. Grâce Mbizi aza Brazzavilloise. Grâce Mbizi aza Brazzavilloise. Makambo na biso bacongolais mpe akokota yango mpe a 100 te. Biso makambo okoka oka sebe, tokota yango te. Akokóma jamais na niveau Et puis tout le monde s'était ya kosakana ntina artiste musicien monene lokola Ferre Gola te. Grâce Mbizi, jamais. Tout le monde s'était, ça m'étonne, hein? Non, c'est pas normal. Même na poto, même awa. Wana bango nde mutu babangaka ye, aza eloko te. Epa na nga namonaka aza nde normal, fille moko boye nde tomonaka ya baivoirien, nde tomonaka bagabonais, ya banigérien, nde mpe tomona mpe ya Brazzavillois. Mais sikoyo yo Brazzavillois yango, yo makambo nyonso ezalaka na Kinshasa, baartiste oyo omona danger ezalaka na Kinshasa, mais yamba mpe oyo ya bino ti Roga Roga azali, tu vois, DJ Usama azali, ozo comprendre, baza na baartiste ebele kuna, oyambaka bango te, yo kaka Ferre. Et puis azala na audace, ozoke ofinga Ferre Gola. Ferre Gola okobimisa mpe babêtises. Sikoyo bato batala yo te, babaka bacongolais, et pourtant yo oza na motu moko ya ngambu kuna. De toute façon, moi je m'en fous. Di nayebi kaka oleka osala video yo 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 ndenge bamesana, mais sikoyo eza na sens te. Ozomona, eza na sens te. Na Ferre Gola, moto apesi ye accès wana ya koyoka ye, non, po moto okoya mpe ngai so nake pa Ferre. Ferre ta mosusu mpe oyoka asali ngai minene, mais Grâce Mbizi asaleli kofungola ye porte po aza nani? Une étrangère boye, bomona grave so nde naza eloko te. Yo mpe elobelaka ma Grâce Mbizi te, bobeteli maboko nini? Aya kofinga Ferre, akofinga Ferre. Omoni sikoyo, terrain wana ezalaka mwa compliqué. Omona boye, sikoyo terrain wana ezalaka mwa compliqué ya baartiste na bajournaliste. Bien, nde oza oyebi koloba bien. Ekozala mwa compliqué te. Ngai na kote na nga Ferre te, mpo ngai na nga moto afere te. Ozomona, ngai na nga chroniqueur oyo azalaka au milieu du village, nasalaka mosala na nga comme tout le monde. Mais eloko nde oyo esalaki nga mpasi, chroniqueuse moko boye azalaka aza Brazzavilloise, akende kofinga artiste congolais mpo na nini? Ozomona, nga aza nga fanatique Ferre te, tu vois. Ferre Gola asalaka mosala na ye bien et tout et tout, nde babengaki Hervé, mosusu babengaki papa Hervé, c'est ça. Mais en réalité, makambo na bango etali biso te. Mais oyo akokende na bainsulte, ozomona, biso na biso c'est bon, tokokóma ntina baniveau bagrâce Mbisi te. Okolobaki no te, moi je suis capable de tout na mboka wana mpo basaloka mabe. Ah, c'est que gouvernement biso ekomi ya kinia to ndenge. Pourtant ata kuta yango do abike no biso mpe poubelle yango ezalaka outi nozo mboka nini oya kaka kosala kindumba awa mpo osukisaka ya Ferre na ministre nini? Oyo baministre yango lobi mpe bazokende na bango. Ah, boniko. Merci Freddy Akime. Quelques salutations na bao baolanda yo, okopesa basalutation na? Non, basalutation ezala na makambo yango na oloba. Mbote. Na yo comprendre ke naka nde na succès. Sikoyo succès yango, bato balingelaka nde par rapport ya boulot, par rapport ya babese wana. Vraiment bato ma baboyi nga na boulot na nga kitoko, neti grand frère propre Lucien Elese na Luxembourg. Tanga oza enfant titi na Luxembourg, Lucien Elese, et mon frère aussi Eric Itumbela, ye aza na Moscou. Tala bato na obwaka Moscou. Ange Akimba aza na Londres. Franck Ndongo quatre fois, ye aza na Tunisie. Le roi Jules Itumbela aza na Maroc. Et puis na bandeko na nga nyonso tu, Landry Futila, Nzambe akaluka, Choisi Matata, Ange Céleste et Zeka Luzeka, prêtre oyo ya mama Chantal, Sandi Konde, madame nanga Kovo Akimbe, Landry Futila, Nzambe akaluka, Trésor Malulu na Anvers, na madame ne Karine oyo déjà bébé tosepeli. Et puis bato nyonso tu balingaka Fredi ya Kimbe, nayebi baza toujours de cœur na nga. Et puis Agnès Elese na Texas, na yo mpe susu Cynthia Kapache de la nation, tonton Mbanda, l'homme invisible, voilà. Comme na biso na suka mpena na baquestion na nga, we ndenge nalingaka, nde nalinga émission ezalela, non, sans polémique, sans polémique. Aka na suka nde na meko bakofâcher Grâce, eh? Te, oéclaircir eza opinion na nga. Nde napesi yo micro, oéclaircir, eza nango normal. Yo Akimbe, yo oloba nini bongo? Bino mpe bomona yango normal? Ozongisaka bongo. Kasi te, soki baye kaka yo Akimbe, yo oloba nini bongo? Yo Grâce Mbiza abi bétise, yo mpo ndimi yango, bafinga tata na yo, osepela nango wana. Longwa wa, balongwa, balongwa wa. Jean-Jacques Lese, Jean-Jacques Le mpe soin. Te, nga aza babiloko ya soin te. Nga ezala nde ata yo so osali mabe, so oyo aminga nako éclaircir, voilà. Nga masaka na nga bamo te. Nga aza mongala, nabangaka na nga motu te. Nga so osakani na nga, loboko nango noka yango d'abord poids. Soki soki nakangi yango, so ekomata su poids. Problème eza te. Nde babingaka pede moto yango abai, nazalaka pede. Nzambe asalaka bien mpo na bala mosi oyo nabalaki te. So azalaki na ndeko ya mwasi, bien leki ya mwasi, ou bien mwana mwasi, alinga adefisa ngai kaka 2 jours, soki anga kotambola. Fadiaki me mwa ndika suka ka esalaka mwa nde mo boye. Merci en tout cas. Émission na ngai ezalaki bien. Nga mikolo naza kaka na marque na nga MG, na olati yango mpe. Fredi Akimi, esali bien. Mikolo na na marque oyo te, olia na yo, olia, olia yo akada na mare kovoti mpo ye fa atindelanga baplan, mais ti sikoyo na ocomprendre te, azotinda baplan te. Oyo ozobwaka ye te. Kovo Akime, ngai eyo zwa numéro. Biso, il faut loba. Oh, madame na biso, ngai namona pale ti taka naliaka fufu na pale banini. Marcus ye wana ayebi. En tout cas, merci. Ezalaki émission moko mpena donc propre. Biso tozalaka biso propre, tolingaka saleté te. Et voilà, il fallait Feredi Akimi aloba. Et soki na mosusu toglisse likambo ya Ferre Gola, parce que c'est un grand artiste et nga vraiment nazalaka na estime ebele mpona vie na nga wana, mpo nalobi terrain oyo ezalaka mwa compliqué. Mais depuis nalingai naloba, mais naoloba te, nazo observe kaka. Grâce eza vraiment bien te. Et tout, nga mona olandela osu na WhatsApp, nayebi nde na kolandela yo mpe, nayebi ke Onoki obondela ye. Ah, kasi oyo nini na ba WhatsApp ndeni ye asali video, yo mpe sala video ti, sala video, ozobondela te na ote na kolanda. Tika, tika, tika kofinga. Nde nini agafe, il faut bozongisa ye na nzela, lobela ye boye, soki boye esimba te, salela video. Oh bien. Eh, oh ma yo Grâce Mbizi, yo nde boloba wana. Te, nga sikoyo nazalaka trop terre bongo te. Naoloba ngo me na bandenge moko oyo oyebisa nga nalobela, comprendre sikoyo, na bandenge yango naoloba ngo na bandenge ya barespect et tout. Likambo mpe ya cherchons l'argent, il faut mpe Grâce Mbizi ayela biso mpe babiloko ya cherchons l'argent. Kala na sika. Kala na sika yanga basi bamona ye ti nga moma nataki na progressé. Grand linzanza ya kala, mais sikoyo, sikoyo vitesse eza TGV nouveau modèle par rapport ya rail, oyeba yango te. Bakalanga Akimi, en tout cas tosilisi et tout. Ezalaki vraiment émission na biso kitoko. Totumbi na biso mutu te, totali mutu te. Nga kuna nalingi kuta te, bakombo mosusu kuta eleka awa te. Donc nalingi kutu te mpo 2018 nga moko mpena donc na écarte bamakambo mosusu ezali mpena ke moto alingi asala makambo na ye, aye nango awa, nalingi te, parce que omoni kaka doyen alobi kende na travaille te. Nga mona yebiki ezalaki manière na ngai ya kozonga mwa nsima mpona kotala nano ndenge nini yango tosala, ma tokende ndenge nini, tozonga ndenge nini. Donc janvier ezalaki mpena ke bato nde bapose baquestion, nde bomona nalekaki mpe letadi kade, nalekaki epa alendele, naleki-leki. Mais février yango oyo bomoni mpena ke tokende yango na pression, mpo ya biso erataka nango kutu te. Biso tokendaka kaka likolo, ya biso erataka te. Na bango bakofinga, bafinga, po to bamesana na bango bongo. Eza bato déjà ba oyo. Oh, Fredi Akimi abi est ce que bonne vie esilaka? Abi motu esilaka te. Onganaka mona bonne vie, parce que éducation mpe esilaka. Yo quartier na quartier ezalaka na basuka nango, na bamboka nango, commune mpe ezalaka bongo. Soki ofandaka na Selembao, koloba te ofandaka na Bandal. Soki ofandaka na Bandal, soki ofandaka na Bandal, koloba te ofandaka na Selembao. Semba oza commune ya kitoko, Banda eza commune ya kitoko, mais sikoyo ndenge nini nga comprenaka te, yo ya Semba oyo oyebaki no te, ngai na Bandal. Cherchons l'argent. Toza na avant, oza na YouTube na yo, oza bogar, oza na mare Kovo, tika babiloko mosusu, surtout a nga nalingaka na nga makambo ya kombo eza te. Cherchons la l'argent. Ye soki aza ndenge nini, neti nga boye, avant na nga ezali, après na nga yango oyo, ocomprendre? Sikoyo ye, sikoyo oyo tomonaka lelo eza après na ye, mais avant na ye. Histoire oyo, babiloko yango aloba, cherchons l'argent. Nalobaki na kobanda kozongisa moto nyonso tu na nzela po Akipaka kokolo mpe ezalaka nango universel. Mais vie na biso, artiste na biso monene, Babia Ndonga Shokoro. Wana luka, wana luka, luka émission mosusu. Mpona lelo tosukisi na biso et tout. Wana ezalaki Fredi Akime. Nga kutu baclash wana awa vraiment, donc naboyi na nga mpo oyo osisanga gaz ya MG na nga pamba, MG Griffe na biso ya solo solo. Merci na Marcus, merci na De la Nation, merci na Herman Emporio Garçon Slim, merci. Mais merci na Fredi Akime, merci na bango nyonso basoutenir biso et puis na bango basoutenaka biso. Touti matanga ya Suzi, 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 Suzi Balondo. Namoni Akime te te, bakunda lobi. Tozali wana, tosoutenir na Bandal, na terrain oyo na commune pembeni noka yo koke makolo. Ouais, merci vraiment na oyo balandaka biso na Clé Boa. Tozaka ensemble, y a pas de souci. Tokorégler bamaka mosusu, mais na ndenge bien. Moi, bamaka mosusu tokorégler yango, mais na ndenge bien. Biso totombaka te plus bas. Et akenda wapi yango, petit Sai? Akenda wapi yango? Nali. Ça alliance succès. Ah, yango ya succès na moko, bango nde bakomi te ya bainspire. Ekomi sikoyo ya loka ya na ta na biso, bavede ya basali trop, balembi, bakomi bapaka. Ekomi sikoyo biso nde makambo. Solo okobetela bana poto mpo basentir mpena ke mpo deyanga na sentir talent oimite ndeni osala na nini na groupe na ye. Nabinga na imita ye te, fo toyeba eloko wana bien. Nde naloba yango vérité, na imita ye te. So otali biso tu, tozwa idée ya commando moto te. À l'époque toyebaka commando moto te, commando moto te. Tomoni mutu moko abimi, babenge na kombo ya Malemba, Malemba, papa oyo bayobeta tout le monde sai sai, nde place nga kombo nanga ezwamaka. Otalo partout, oloba nini? C'est que nani sikoyo vrai sai sai, nani faux? Azwa sikoyo bamai epa na oyaki ebimisa ngo to nde baloba mosusu ezalaka yo nde moto opesaka ye mwa balo. Te, ya na babiloko mosusu okoki ovanda mpe boye, oinspire, ataki oza na jeune. Ah, otalika moto ayibi eloko na nga, ayibi eloko na nga, me otiekaka na se. Bana poto, bana nyonso oyo bolandaka petit Sai, bolingaka ye, mpo na otikela bino, na otikela bino mwa prince mwa mokie. Eyaki na papa mwa boye, azalaki na mbongo na ye pere. Ndenge ayaki na mbongo, abi te, ndenge akomi na mbongo na nga ebele, il faut natonga, natangisa bana. Papa patangisa bana, tatangisi bana, bana bake mikili ya poto, bana bazongi. Papa bimwana nyonso il faut aluka boulot. Bana mpe baboyi na bango oluka boulot, bana baboyi oluka boulot. Papa abelaka te, papa abeli, papa abeli, papa abeli. Ah, papa daye orke, papa koma testament na baimmeuble nakomi le papa koma testament. Bake mpe bakundi mpe bembe, badepose maso. Ekomi kaka na ntango azonga, babi nde tozonga boye, tokabola mapango kuna mpe bakoko babi re, biso mpe tozwa, biso mpe tozwa. Ok, papa akomaki na testament, mwana mwana aluka vie na ye, ndenge mpe naluka vie na nga. Donc napesi bango tu mbote wana, nabosani te. Napesi vie na nga Ferre Gola, Héritier Watanabe Gogan, Héritier Watanabe Gogan. So oza mposa, babenganga plus 243 89 72 74 658. Yango nabeti bango kichwami na balala ye. Merci petit Sai. Mpona lelo tosuki na biso wana, boucle.